tata mwana pia elimu santo bona ne tikate tata nzambe na nkoli yezu na elimu santo bokote na bibisu na mubumu sika apambo la bisu apesa bisu nguyoyo ekukete ndeto kokisa mikanu na ye to sala musala na ye ndenge lingi ye tikate muboyo ezala mubu mwandenge mususu tokumi na muboyo lele tozali le 1er janvier 1992 ezali kukamwa bato boyibi ntina te kasi ezali na ngai solo kukamwa transition oye salami ezali transition moko ya makasi bambula nyonso tokozalaka kasi na oyo na kati na ndako na biso na monake ete solo nzambe azali bolingo na kamati ndenge nzambe asalelaka biso ntina nini ye asalelaka biso atiaki biso na kati na mabele pamba te moyini alobaki ete ye nzambe kuna na ekolo wa wanasengai na ntina wana nzambe asepelaka na liloba na ye te pamba te alobaki ete biloko nyonso ezali awa mokonzi na biyango ezali ngai me lokola nzambe ayibaki malamu ende lucifer obie satana asalaka eloko te yango wana nde asalaka yo na ngai mabele mango oyo mazali koluba mabele oyo nde edomine biloko nyonso tu nzambe alobi ete tosala motu na lolenge na biso donc yo na ngai tozali nzambe tobusani yango mingi yango wana nde tokosalaka ma oyo elingi biso orke ekokaka kosala te oyo elingi biso malamu nde tosala oyo elingi ye me nzambe azali koloba moyini satana mpe azali koloba yo mpona oyo elobi nzambe tia yango na kati na mabenga na yo oyo elobi moyini kozwa yango te pamba te ekobebisa yo yango wana nde lelo tokomi na lokola bampasi ya ndenge na ndenge tokomi bamitelangano na ntina ete tozali kodisherne te oyo mongongo ya nzambe oyo mongongo ya moyini yango wana nde tokomi na maladi ya ndenge na ndenge yango wana nde tokomi na bampasi ya ndenge na ndenge kasi nzambe azali bolingo adan ye basolo basengaki bolimbisi te meme kayen abomi ndeko na ye asengi bolimbisi te nimerod asengi bolimbisi te soko tokomi esika wana te na ntango oyo juda akei koteka mwana nzambe asengi bolimbisi te kilo wana ezali yo na ngai nde tobebisaki lelo oyo tokomi na ntango oyo nde tosenga bolimbisi nalobaki na mokolo mwa yenga tozalaki awa tobongisa basaki tokolata ngai nasi na bongisa oyo ya ngai bongisa sako oyo tokolata po ate tozala semblable na biloko bizangi ntina tokikikikana na kati na zamba tokomi banyama papa simo kimbangu ntango oyo azwaki mosala mwa ye bato mabe balobaki wana etali ye ye ake kozwela biso mosala ndenge wana biso tokotika likambo na biso te mokolo wana bakei likita ale rassemblement ya monene ifo ezala tokotala ye simo kimbangu soko akosala biso nini ebien babongisi likambo na bango
basali rencontre internationale. Rencontre internationale, bake kukuta na bango. Bango bakandisa kande bamoni bango te. Eh bien, tako papa kukutana na bango, alubi na bango, bon, na kuchia binu boloko. Boko tika la wana. Mutu wa kujunga risusu na nda kuna ye, ubiena mukili ya lungui, ezalite. Binu yonso tu. Bako ya kukuta na binu awa. Bango bakandisa kango yeza lakadi seki. Bango yonso tu ndenge bango babutama. Ebe tango yo, ntango yo kukimpate bajunga mwahidi susu te. Papa kwa yo wa avertir na bafami soko omoni mutu na yote kena kutala na sigaboye. Mete ya zana ndako. Woke na kutala kaka. Soko tongo itani woke na kutala ndako na yu. Ebi ya yake na kutala azalite. Aki mambangu aki kukuta na yuko na denge mabuta kai. Kasi denge nini huyo? Pamba teba tosa kite ba mona kimpasi. Ba famille banda tangwa na bakoma kimawa. Kasi bisu kanisa kande yo tata boye obi yo mama boye. Okuzala kande na mayele mabete or kozala na mayele mabe. Ba joie ke bango. Oli ba senga bolimbi si ba senga bolimbi site. Ezali tangu na yo nangai. Oyo tozala ko belela kabutu moyi. Lelo yo le 1er janvier 1992. Tokuma solo na date yango. En fait, aussi, tu commis. Tango yo, tu consènes à Bolimbisi. Tango yo, tu collates à sac. Tobongi Samokolowana, tu as la poêle et l'ennemi, tu l'as tuboyoté. Tobongi, la manabisu, c'est comme sous. Sokoto, c'est le secours à Bolimbisi. Allez, tu l'as mis, tu l'as dit, l'amba qui toque. Papa, tu as dit, tu as mal à moi, tu même pas au Babumani. C'est quand ça va se faire un bon appel, c'est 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 un bon pani ni bango ba yelaka nalubaki mokolo wana na kanisi 22 oyo tata surveya si akufaka na yekala kasi asali mpe defile pate bo yibende ya asali solo asali vivant akameti karte na ya bwake na njila karte wani za nabisu kasi akufaka na yekala kasi akoti defile wala tibe ilamba ya basurveya wala tine ilamba mususu muto kuyiba ye azalite. Kase pate alubete azali viva. Akamete karte na ye ya surve. Ale abuake ya wana. Oyo ba yako ya usima. Boyo ba leka kide bosoba zala ba mwana kiangote. Kase boyo ba yako usima. Bajua kiangu. Wana eleksi ete toko kufa kanabisu te. Toke na ke kubumba na isika moko. Na 1952. Makombwana makukulu bana nokukulu bana binu yangote kasi zen nantina na junga kawana kisasa na le 25 juillet 1952 takuto nungwa kina kananga tokenai kusala tokenai nankamba ebe takuto zalagi kuna dikamumoko ibangi sakingai na mwani papa pesinga yi bafungula yi bele. Menga yi natala ki me bafungula yi bele na kumeme angonde nge nini. Alubi oyo talakuna, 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 talakuna. Ebi ya solo. Nga yi ndenge nalubaki na papa. Me ndenge nini wana. Ndo mkole soko kuki fungulawa. Batubo yu bako kota kuna. Pate bakende sika wana.
tala yangwana na lobaki na bindu ete na monaki batata mususu basima kufake kala fumulutunu na monaki ye na kenaka kukutana isika moko na batata oyo bakomela kala bakufake kasi batu wana bapesanga matuna ebongo yo papa okutika biswa kasi ngana yibaki na bangute na yibaki bangute kasi ebongo biso tokutika la kakawa bokoni bakodongola biso dikamwana yo mutoko kati yango tango oyo batu andenge wana batikala na kati na isikoto batu fatima ndima yango ezali mwamu bakoloba ame papa vraiment na kanisa zani rekamba kuloba te yango na l'imagination ye eza kutambula bamamba batata tokutala penza ntina na likambo batu ebele oyo tala tata kuna azali kuna metu ibaki ntina tena nkolo yesu tango akufi akiti esika batu oyo batata abraham ba moise ba batu ebele wana bakufakile boso na ye bakutaka na bango na likolo te bazalaki kucina pati afungula bango porte ndenge nini oyo pane bajili ye me biso si tuyibi malamu me babata papa nowe bango bakendaki likolo te bazalaki kucina ti nkolo yesu afungula bango nzila nalobaki na bino mokolo mosusu awa na 1948 yesu akamati fungula apesi bapasi moki mbango me papa simoki mbango alobi tokatanaka 30 ans yo osali 30 ans ngai mpe fo nasala 30 ans ndenge na bokokana na biso ezali esika lisanga na bango ezalaki biso yibaki na biso te ya solo papa jili nsima na 3 ans sadi 48 51 papa akei donc likambo tata nzambe ezali kosakana na yango te kokamata bikamatana te apamba te namoni boye ntika na joa ndenge boye te kojwa te jina bapesa yo wana ekumi na yo lukumu likambo tata nzambe kokenda kapele ndenge wana nalobaki na 48 nga nazalaki na 30 ans na 58 nakoma na 40 ans kokanisa te nde a nakutikala wadi bela solo tokomonaka bato bakokufaka tomoni kasi soko moni liwa ezali koya okimi pona nini esika yo olongwaki oyibi kasi esika okokende oyibi yango te bana ntango wana obandi kolenga na bafungula wana epesange papa na 1952 me ntango natali ofungula porte makambo ebele donc lelo oyo papa mama mponani biso nyonso toyibi ete tokamati noa asalaka likambo kitoko baokanaka na nzambe balubani na nzambe mpenza solosolo tokabati bango ta abraham bango nyonso tosi toyibi ete matoi na bango mazalaki makufungwana miso na bango mazala makufungwana abraham zwa mwana na yo pesanga ye abraham akei kukamata isaac amemi ye kuna sikasikawa ntango akamati mbeli mpate aboma ye na likolo luye te tika mwana na yo namoni nde solo okulengaka ngai tala pembeni okwenda kukuta na meme wana atala pembeni solo meme azali wana isaka babombaka ye te yango wana nde abutaki bana mibale ezawe jacob
tozali kokende tokomona makambo na biso masali pwelele muntu mwindu tosala ndenge nini tozali na biso na mayele tozali bazoba te totundi na mayele basava na biso batunda bato oyo bakei na putu bayekoli kansi bakuka kusala eloko moko te mpo na nini likambo moko ezangi likambo wana nde yango wana nde ngai na yo tokokata ruban symbolike wana mpo ate solo malamu nde tocunga esika eyelaka ezali kaka biso te ekozala likambo ngo mokili mobimba bato bakoseka yo likambo te tika baseka na bango kasisadisa bango pamba te bazali komona na bango te eloko wana ezangi na biso soko oyo ebongisema na yo na ngai te vraiment eza na biso pasi pamba te bamoni na bango polele te makambo nyonso baza kosala kaka lokola balingi sadali asulu lokola ayekoli mingi abe azala koyiba na ye te likambo moko ezangi ye ya moke yezo aranvoye biso labale alobi ebino boluka liboso bokonzi na likolo yango wana nde ntango nazali kokaka banzembo ebele ezali kongena na kati na lingumba na biso vraiment nazali fier mpo na nini nzambe akokokanaka na matoi na bato nzambe akolobaka banjelo bakolobaka banjelo bana wana bapesi banzembo na bana na biso mpo ate tala banzembo ya noel nazali kokokaka me vraiment nazali sengo mema oyo ezali kozwama na braza obie na angola obie na kati na zaire mobimba meme na putu ebie banzembo wana ntango ezali kolekako na matoi ya tata nzambe motima na ye ya solo ya wana ezali kotika biso ete tokumi ti na mokono malele 1er janvier 1992 soko boyo te nde pasi nde tokokaki na biso te nde tokoki soko moke te kasi nzambe alingi biso tozali kosalelaka bele biloko ya baninga nyonso tovwa ti awa ya baninga nalobaki mokolo mosusu na bosengi bolimisi na biso bato mingi bakosenga biso ya bolimisi kasi mpo ate toyiba mpenza ntina ezali mwa pasi lelo le 1er janvier tosi tobongisi programe tokopesa esika nyonso tu nalobaki na mokolo mayenga soko ozalaka na likambo na voisin na yo esidisa pamba te mokolo wana okomona soni soko obongisi te bankoko na biso bapesaka biso masese attention esika okokweya malamu nde olongola banzete biloko ndenge na ndenge ya mabe pamba te soko okwei wana okozoka mputa soko olingi mputa te malamu nde esika wana okokwei abie malamu nde obongisi yango yango wana tomobongisa liboso yezo alobi na biso ete longola nzete monene eza na lisu na yo mpo ate okona kolongola oyo baninga ntango na yo yango oyo banda mokolo mwa mosala moko ebien baprograme etambole na mangumba nyonso tu banda wana zaire na congo na angola partout programe nakotambola mpo ate ndenge nini tokosalela likambo ndenge wana malamu nde tozala pre oyo akobetaka ntolo ayibi ntina abeteli ntulo asi ayibi ete ndenge papa simoki mbangu alobaki soko abetaki ntolo ayibaki pamba te ye bookana na ye na nzambe ezali ndenge mosusu ndenge oyo ya biso te yango wana esika wana bamama na batata tokoti na mobu mwa sika tomibongisa tomibongisa surprise ekozala na biso date ekopesama na biso bien sûr esi epesamani biso na esikasika wa
il faut te dire que ndenge ya engrenage au tokokota pate to sala préparation ya kitoko ndenge to salaka a mukorobo ye to ko yamba bandi mi asika ebie batata mutei batata selo na ba mama na batata passe na ba mama ba ko interroger bana pamba te alinge ko ka soni tende yo te ya ki bana no mala mutei préparation ko salaka. Eh, ce que tu as un uniforme, permettez, ah, tu vas te couler. Pendant une préparation. Eh bien, pendant le cabinet, préparation, mon aîné. Hier, au Boutamaka, dans le 25 décembre. Tu es bien à noter. Tu as couler un ami, mon collègue, hier, au Boutamaka. Quand on a, il s'est la carrière secret. Tu as couler un bagage à noter. Le 25 décembre. Ah. Et tu sais, tu fais. Parce que tu fais ta qui dans le 25 décembre. Tu vois, tu as un peu de temps. 25 décembre. Qui ont surtout tout, surtout. Oh, c'est un peu de Noël, Noël. Tout, tu as Noël. Tu as un peu de temps, toujours Noël. Kasi toko yiba mkolo Yesu abutamaka na kupesa binu yango. Soko bolingi. Soko bolingi na binu pedi kambute. Yangwe izale kaka nakati. Yangwe izale kaka nakati mkana matata nzambe. Me toko yiba kayangote. Papa Simon Kimbangwa kamati musala ne na le 6 avril abandi mukono mbisa tulukula lelo. Wa! Ayayayayayaya. Yesu abandi musala mukono mbisa. Tatanzamia asenge na Moise ne kamata batuyonso tu kya bangwe sikawa na mukono mbisa. Tatanzambe asengi na Abraham mwana na ye mukolo mwa misato. Oh. Yesu abuta 25 décembre. Alubina ndi kamote. Tojela mukolo wana. Soko yango yokuki ndetu tuti. Tangwana ndeto yibi mukolo Yesu abuta makaseno abuta maka na 25 décembre. Kasozalaga nabino wate na bubunyo soto ndako abisu ya nzambe to inogere yango na 25 décembre to zaliko kende eske to zana bible mususu te yo kaka to kutaki yangwana tikate nzambe vraiment kumisa ma to komina mukolomba lelo. Kimaki soye. Mukolo mabona ne tokuzala kanabisu rassemblement ya boyote. Ngai na linga kulubana tata mawete. Ah. Patu soko wakana kulia montaba susu bavanda kata na ndako yoka yiko benga bango. Na linga ka kuboya mukolo mango. Pamba te mukolo mabona ne ai. Tokozala kana banzila ndenge na ndenge. Nake kupesa bouquet de fleurs na tata fulani. Kasilelo binyo so bokama tu fleur boye kupesa na tata. Kimbaki soye. Ya solo bokesa nbozali. Dikambo isi kumbikaka. Ebo ndimi na binu. Kasibo musuba si bakenda ki kupesa fleur. Oh. Oh. Ndenge ni nwana. Kaswa lubi tu ya kupesa fleur na papa. Yoko preferi kuna kupesa fleur kuna. Le 1er janvier. Tika tenzame vrema kumisama. Tosi to kumye sika ilaka. Ba mama na batata. Tomi bongis. Toka ni eh? Bongis tata sonite. Ba pesa kaya fungula alubi te. Tika na kumisa mikorowani. Soko mkolo wana misime kuki, pesa nga fungula. Na sengande, pesa nga fungula. Afa.
na kamususu chikato bumba yangu mwamuke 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 tangu tuzali kwa kandangana balabala wana ale okutu wana are ale telama luba tangu anundetu lubi seno toko iba nenge nini toko zalila batatana ba mama tomi pesa lelo izali ni bonane Batillon, surtout, Vazali na Kwanga, Nadim Papa, Moussou, Batsous, Ndengue, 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 Moutamawete, Alubi, Moussou, na Champagne, Koutouta, Banda Boututi, Natango, comme la Kaka. Moussou, Bakazé, Abier, même 50, Yemoko, CDC. Kasimisu, Toyoko, Pesa, Fleur, Nabisu, ya bonne année, Nanzambe Tata, Nankolo Yezu, Elimo Santo. Kimbangiso, ye! Donc si kawana to kukisi mikano na ye ya solo boko boko linga katata na moni ne to kulinga ka ye migi ya wana ne botiki banda kuna bino to fanya na bisowa to kumina 16h30 to fanya na biso biso to sito mesani musara na biso Nengi nzambi ya siya bongi sila kabisu, nengi wana nditu kusala yungu. Bisu tuzali kutonga ka iloko yu mwana na kanano kati na mukidite. Batu basegi bisu, batu bacholi, kasi, atandeli. Ikuzala tur na bisu, tangu takutala bango, tukuseka bango tempamba te wazali bana muke. Suko mwana muke azali kusala likambo tika ye azali ya mwana muke. Bakuseka kabisu wabindu bakimbangisa bozali zoba. Hey. Nane ile kudia kufridi kama na yo na ngai bongo na zali zoba. Kena na kuvula kisai sika yango mwana kiyango. Yango na batata na mama. Tomi la seko na katana mosala moyo. Mpate to kisa moyo ni satana. Seno bada mukolo mwa mosala moko. Eh bien, batata passer, mama, batata, batata ser, mama, batata long, mama. Tangwana to bongi si programme, ekutabana na kati na mangumba, nyoso tu, ndenge nini to kusalila. Nde, esika wana ba mama na batata, na pesu binu du susu longonia, ndenge botike bandako na binu, ndenge botika ki musu na susu, na kati na nzungu, bambu susu, ngai yangu tunatika ki nkofi na ngai nandako. Soko tangu ikuki nake kulia ndangu na ngai na siri shika kesi kwa wana. Wana ndei zali bona na ngai. Bona ni munene na pesi papa fleur. Mbe soko nake kulala nzala di kamute. Na ibi malamu isika na kujwila. Kimbangi si oye. Oye. Encore une fois, bonne année. Na kumuna tata mwana pia ili Monsanto. Amen. Amen.